Shalom peuple de Dieu, c'est moi votre humble serviteur, le pasteur David Boukaka ambassadeur. Lelo na préparé qui exhortation moko to partager ensemble na libota nzambe yom toza en ligne landa exhortation oyo ekosunga ngai na yo pona lokumu nzambe. Na préparé qui exhortation moko ya kolendisa biso na mukanda ya Matthieu chapitre 10 verset 16. La Bible dit: voici je vous envoie au milieu des loups comme les brebis. Soyez donc prudents comme les serpents et simples comme les colombes. Bien aimé, aweza Christ nda zo ebisa biso bana nzambe. Alobi atindi biso na katikati ya bambwa ya kanda. Tozala prudent. Pourquoi? Parce que toza na katikati ya bambwa ya kanda. Atindi biso comme ba brebis, lokola bampate na katikati ya bambwa ya kanda. Tomike bisa. Pourquoi? Parce que toza na katikati ya bambwa ya kanda. Bien aimé dans le Seigneur, sur une omeka pour développer sujet oyoyo na lombango pour nous faire comprendre biso tozoyoka tozolanda exhortation oyoyo. Nous sommes des simples brebis na mukili oyoyo. Toza bampate na ba famille tozo vanda, toza bampate na ba quartier o eska tozo déambuler di place toza ko se fréquenter, toza ba brebis ya pamba. Mais kolo alobi na biso, boza bampate mais mokilo na tindeli bino eza na ba loup tout autour na bino. Bo vanda kana ba loup, bolala kana ba loup, bomela kana ba loup baza batu oyo balinga kate même bango na vino et progresser. Bazabatu oyoyo bazolinga te bamuna yo oza ko se faire prolonger na vie au mata au bonga au vivre ba o peso tenter au respirer ba o peso tenter oza au goûter au la nzambe sur la terre ba lu bazabatu bana besoin vie na yo e koma kutata kokola te e koma ta kutina komata oza la limiter na ba catégorie nyonso. Alors tant que moi na nzambe faut vivre bien na kata mokilo, tu dois être prudent. Pourquoi? Parce que nzambe alobi na biso bien abiboza bampate na katikata bambwa kanda mais bon mikebisa na ba prière, c'est-à-dire azo pousser biso ba na nzambe to se focaliser ma casse na vie de prière. Moi na nzambe prudence nazo lobela ezaka ko poussa na pembe na Yesu Masia ko vanda na kata parole ko umi na ba prière na ba jeûne et ko permettre sécurité à nzambe et ba ko batela yo et ba ko bombo na makambu nyonso to. Pourquoi? Parce que mokilo to vandi mutu aza pembe na yo oyebi yete. Toana ba luna kata bandaku, toana ba luna ba veni, toana ba luna ba quartier, ozo comprendre te nani azo linga yo na mutema munene, nani azo lingo na mutema ya solo. Alors voilà pourquoi bien aimé dans le Seigneur, yo muto linga kanzambe, yo muto yebi nzambe, na pekisio ko vivre na batute, mais soyez prudents comme Christ a dit. Nayebi que d'autres éditions ozoya na weba ko expliquer mo malamu pe na ko koto profondeur ya ko développer sujet oyo. Nayebi que nzamba ko zo lokumu et puis yo pe place ozali ko pambola nzamba. Mikebisa na musalo zo sala na société et place ozo teka kebisa po mutu nyonso azano ensemble te. Nous sommes des brebis au milieu de loups. Tomike bisamakasi et bongo nzambe akoyeba kozwa lokumu. Tika nzamba pambola yo mutu omeki koyoka exhortation oyo ya quelques secondes pamba. Pourquoi? Parce que via temps, via makambebele yo na zuita na yo, mais merci quand même ndengo tielito ina yo oyoka ne fils que exhortation oyo. Kangama na prière, kangama na Christ zala pembe na yi. Musika ya kolo vie ezate, mais na kati na kolo vie ezali. Nzamba pambola bino botikala malamu ezaki ngai mosali ya nzambe le pasteur David Boukaka ambassadeur soko lingo rejoindre ngai obenga ngai peut-être ba prière et nazolo bela benganga na numéro ya 089 49 80 764 na répéter 089 49 80 764. Tika nzambe azwa lokumu chaque fois tant vous en a besoin prière benga biso toko sambela na nzela ya ligne na nzela privé toko soutenir na ba prière. Pourquoi? Parce que balobi que union fait la force. Nous sommes des enfants de Dieu. O yaza faible à supporter faiblesse ya bandeko bazana yango, o yaza fort plutôt à supporter faiblesse ya bandeko baza faible. Voilà pourquoi na lingi que tous ensemble takeba na nzambe vous en a besoin prière benga biso toza ouvert na makambu nyonso zambe apambola bino
bika grâce à nzambe yo tolanda kinga santé na yo epambwama oyo nyonso ebomaka batu ekoboma yo te parce que yo za mwana nelaka oza mpate oyo nzamba yebi oza pate oyo Christ abetela tolo abi je connais mes brebis et mes brebis me connaissent, il attend ma voix et il obéissent comme oza brebis ankolo tika voya nzambo yoki elata vina yo tika la malamu nzambo tozo sambela nzambo tozo teya abatela bino bye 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 dans le Seigneur.